Apparition ya Ferre Gola na cité Bethel ezalaki super important communiquer na bango et surtout na moment ya tristesse mbi epe assistaki moi trop omoni flèche aller et euh, accompagnera toujours na flèche retour et tomonaki yango même na, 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 na single oyo abimisaki ya makambo ne ya, ya libération liber, eh, liberté na ye clip wana nzembo abetaki pardon adédicasaki ye déjà et ezalaki vraiment mwa retour wana remerciement wana fere akende osala yango liboso ya public wana oyo batiaki mpe na baprière. Lelo moi je nasepeli un peu na éveil wana ke lelo pasteur akomi na sans soni ya koyamba mpe ndeti moninga ndeko musicien. Soki bango bapasteur bakima bato lokola bamusicien, ezala bango mpasi lobi bakota lola mpe. Soki semblerait que ndenge bango bando qualifie bango na kala ezalaka ebando ozalela bango vraiment mwa mpasi ke bandeko wana bakota lola, mais baza mpe na droit ya lola. Lola ezalaka ya motu te. Ezalaki important, super important que Ferre Gola akota. Et toyebaka mpe que na kati ya église wana ya Mbiye, bagola mpe baza, bawarrior mpe bazalaka, bakofifil mpe bazalaka, baweransonic mpe baza. Ambasi makambo aloba omaîtrise te, aza mpe na histoire mpe ya Congo ya musique te, ayebi ne rien, mais eza kaka ke maloba moko nde baotya ye na monoko, aomona akoma star. Mais kistar bazwa yango na bêtise te, babokolaka buzoba te. Ye akoma obokola buzoba na maloba ne mpe na cerveau na ye, c'est ça le problème. En fait, j'ai compris un peu communauté na biso ndenge ezalelaka. Communauté na biso, buzoba bapesa yango kilo, mayele bazongisa yango na nsima. C'est ça, ambassade aloba buzoba, mais apparemment ndeti bato baopesa ye eh, crédit ya koyokaka ye, ya kokanisa ke baoyebisi na ndako na bango so avandi oki oloba bien. Fally olinga bongo te na age na ye. Moi je crois que Fally ye moda na age oyo ambassade nango, Fally asala ata ba deux chansons ya, ya, ya gaz ya bien. Naseli moke kutu. Tela na age ne tika na age ne na se nango. Félicitations bato bakoloba ntango mosusu mwa moke na orchestre wana eza bamasa na bajunior, parce que non non. Si si si, oyo makambo tobelo moko peut-être ntango mosusu na Eza prouvable, elongi boye bato mosusu bakoyeba ye te, mais na vocal bayebi ye. Akoya mpe oya otiela yango mpe makelele na tele. Memanga yo. Memanga yo, memanga na mokongo. Suka. Yango wana te. Te mango elelisa eh na stade mpe koko obeta. Oui, sikoyo Ekobeta, imagine ekobeta, sikoyo moto ekobeta. asala vocal ya bongo, présentation na stade, babimisi bango te. Eloko bino efai botiala yango, botiala yango na ntango mosusu président na bino, ntango mosusu mwa pandi likolo mwa moke yango wana. Te, Eza kaka martyr te. Fally da Eza sisa. martyr te, eza baplace nyonso bakendaka. Ebi baconcert nyonso bakendaka, baprésentaka bango te. Fally abendaka concert ebanda eti suka, ye moko aprésentaka bango te. Mais eza eloko moko ifale bango batema nayebi te. Peut-être ntango mosusu eza groupe d'accompagnement, baza ntango mosusu na droit ya visibilité te. Bien azolisa génération nini baza musicien. Yoka si ntango asalaki émission wana vie na biso bena nyoka longo, ntango avandi batindeli video wana sepeli vie na biso JB de la forêt bozi boziana oza point. À succès plein de vocaux, bavocal ebele oyo ekanga deya Kinshasa na biso wana, mais na quartier la te ya bien, ya kilo ya bien. Bamomi mpe baoya baolinga no l'artiste te, baolinga musique oyo l'artiste to bavocal oyo l'artiste asala. Mais lelo so oke na ye l'artiste apense même ye mo mpe te na carrière. Moi c'est là. Ah ouais. Vous coiffer sans attraper de microbes, c'est possible. L'art de bien soigner votre look, votre chevelure, grâce aux spécialistes. Et ça se passe au salon de coiffure sans microbes. Venez soigner votre look. Au niveau de la chevelure, au numéro 70 du boulevard Anatole France, à Saint-Denis, métroporte de Paris. Salon de coiffure sans microbes. Vous êtes accueillis chaleureusement. Sans microbes. Un salon de coiffure. Un design moderne. Des coiffeurs jeunes et compétents, vraiment des pros. Les pros de la chevelure et du look moderne, c'est au salon de coiffure sans microbes. Avec Patrick Massidi, le professionnel. T10, Tosa Olia. Le salon de coiffure sans microbes. Un salon chic avec des coiffeurs très branchés. Pour votre réservation, un seul numéro de téléphone. Les 06 05 71 90 61. Venez vivre sans microbes. Votre salon de coiffure sans microbes à Saint-Denis, porte de Paris et ya biso. Sans microbes. C'est chez nous. Le spécialiste de la matière d'or de proximité, la bijouterie Jeannot Marcotte, chez Jeannot Marcotte, située au numéro 90, boulevard Anatole France, à Saint-Denis, métro porte de Paris. Achat, vente, réparation, création et transformation des bijoux à la demande. En matière d'or et d'argent, faites confiance aux spécialistes. La bijouterie Jeannot Marcotte. Le traitement de la matière et bijoux en or, c'est son métier. Jeannot Marcotte, expert en bijouterie. Pour la vente de divers articles et auxiliaires de mode en vogue, bracelets, bagues, anneaux, chaînettes, lunettes et autres parures en or, avec la garantie de plus ou moins 10 ans. Adressez-vous chez la bijouterie Jeannot Marcotte. Notez bien l'adresse au 90 boulevard Anatole France, métro et tram, porte de Paris Saint-Denis. Pour tout renseignement et commande, composez vite le 07 53 74 91 28. Précédé de 0033 si vous appelez de l'étranger. Rendez-vous tous chez Jeannot Marcotte, bijoutier Yambo Capoto. Faites passer les messages. Kabali Solo. Bijouterie Marcotte eza epai ya bino esika ndeko na bino mwana mboka Jeannot Marcotte, Jif Marcotte, bijoutier ya mboka poto poto. Donc ça veut dire naza na 90 boulevard Anatole France, Saint-Saint-Denis. Numéro ya téléphone ezali 07 53 74 91 28 mpona solution ya baproblème na bino, ezala ya bijou, ezala ya or, même bagarantie na bino, oko toujours kocontacte nga, on a toujours la solution. Mpona kolobaka yango wana kua eloko ya mwana mboka yango. Salut, bienvenue sur Congo Mokili TV. Merci à vous, merci de abonner na biso nyonso partout bolandaka biso. Monde entier na biki boza ebele bolanda ba analyse na biso. Patrick Massidi T10. On est là Congo Mokili TV. Toza na pona bino, na biki boza minute boza na liboso ba train, boza na ba train, boza na ba métro, boza na ba tram, bolanda biso. Merci na bino. Na biki yo olandaka biso, topesa ko merci mingi. Nous olandaka biso. Merci na tomoni, merci mingi na base gare du Nord. Base gare du Nord. Salutation à bino place bozali bino nyonso tout opesi no mbote. Aris Kazadi, Pamela Soleil, Da Silva policier, Atakale, Atakale toujours, tous nous toujours ensemble. On est là, merci na bino. Congo Mokili TV. Toza awa. Toza Patrick Massidi, Patrick Massidi boni santé. Voilà, merci na T10, merci na ba oyo nyonso balanda biso, merci na bandeko bapesa biso confiance po bango sa bango biso toza te. Merci na Risk Azadi, merci na Takale Basse Gare du Nord, Charon Makofi topesi yo mbote Kevin. Toza na bino toujours ensemble. Policier da Silva contrôlé Paris, Babi Paris eza ya yo. Soleil, Soleil, Soleil Djogo ya makasi. Nga bange Djogo. Nga bange medio pe na lingaka na sima camera woman. Camera woman. Donc ya sike koti lisu na kata Paris. Merci na te disle to vraiment ba sujet bela sola na mon lelo. To sola mo ba sujet oyo esengi pena oyo esengaka biso tolobela. Biso toyaka tango musique et boujaki. To événement mo ekoti na kata musique nde toyaka tosoli yango donc tosola lelo namoni yo moto oza na Ouais, na tosola police ya débat donc ouais. Tosola Ferre Gola. Tosola Ferre Gola par rapport ya concert na yo to raté le 19. Oyo efala abeta na Esplanade ya Palais du Peuple. Tosola mpe apparition ya Ferre Gola na église ya Moïse Mbiye na Bethel. Tosola mpe ndenge arrivé Héritier Watanabe, ndenge azoya déjà na Paris. Paris. J'espère déjà nde bota émission déjà tant sort ça déjà na Paris awa. Bon, point d'interrogation, on ne sait pas si aoya na ba mission na ye. Tosola mpe ndeko na biso moko oyo azoleka aza musicien Fally, oyo tomeka moko ekwa épingle juste kaka mpo tomeka kozongisa, tomeka moko kozongisa ye mwa moke. Tosola mpe na arrivé ya Déplique awa na kati ya Paris. Donc basujet eza yango wana. Soki basujet mosusu ndenge tozosala nde tosola kaka tout au long ya émission quoi. Ekoki koinspire biso lisusu. Merci na yo, Aris Kazali, Basgar du Nord, Atakale Patrick Masi. To bana nini na Ferre Gola? Te, tobanda nano na ya Gola. Ndoki, tobanda nano na Shetani Gola. To na Ferre Gola. Voilà, par donc rapport à le 19 ne concert ne raté, ndenge mpe tomoni epa Moïse Mbiye. Donc oyo tokosola yango wana, mais torappeler bato baolanda biso, toza mpena na posa na bango bayaka, surtout banoko, bamomi oyo aza balox salo eza moko 70 boulevard Anatole. Anatole France. À France, na Saint Denis wana. Oza mobimba so obengi nimero eza wana, obengi biso, toza wana mobimba. Mais tobanda, bato mosusu baolanda biso bayebi te ke non, tozwi mwa temps mamu ndeti ya Ferre, azwi mwa temps. Mais biso olinga tosala na biso. Te, biso toyaka lokola tout le monde te, toyaka lokola tout le monde te. Soki tosala analyse, tosala yango te lokola tout le monde. Tozala non, d'abord tosignifie na bayo balingaka biso ke toyaka ya motu te. Ok, tobanda na Ferre Gola. Voilà, tozalaka ya motu te. Toyaka tobeta baanalyse selon biso, tosolola yango te. To tokoloba boye, tokozongisa boye, mpo motu moko azalaki likolo na biso te, azalaka te. Mpo na Ferre Gola, so tobi tolobela Gola, Gola ezalaki vraiment important. Lelo akende mpe na cité Bethel. Nga bandi na côté Bethel, na cité Bethel. Pourquoi po? Parce que omoni apporta mpe kombo moko boye ezalaka mwa significatif, Jésus. Donc faut asala mpe mwa eloko moko mpe bakoto christianisme wana mpe bazala na mwa compatibilité na ye, na même état d'esprit oyo akende nango. Tolinga mpe tosouligne na baye oyo balingaka musique, Moïse Mbi aza d'abord chantre. Au-delà ya nyonso, aza d'abord chantre, aza musicien, mais aza mokambi sikoyo nde ya bato ya milimo ya bato na avenir. Alola mpe peut-être tokoloba ngo bongo, esimbami mpe quand même na maboko na ye. Ferre mpe aza mondimi, aza mpe chrétien, azwa nkombo ya Jésus alata na nzoto. Donc ezalaki important, mais bainterprétation ezangaka te na Congo. Omoni biso na Congo, Congo koloba a mais motu fatielo a wana oprécise nango na a wana yango. Biso bato tosala mwa baanalyse, toyemeka un peu kosignifiaka bato mwa bien. Ferre Gola kokende na église eyelakisa mpe quelque part que ndenge biso tozalaka libanda, tolobaka bazalaka bato ya bakisi, bato ya banini, mpo na kope yango mpe ndenge eyelaka ezalaki mpe bapaster mpe babomelaka bango kope. Mpo no approcher musicien, faut banga, faut loba d'abord que musicien aka moto ya bakisi. Pourquoi? Po parce que bango balobaki délivrance na bango, baza bamonde à part, alors que tosalelaka ba même note, même voiture, même avion. Et lelo, moi je nasepeli un peu na éveil wana ke lelo pasteur akomi na sans soni ya koyamba mpe ndeti moninga ndeko musicien. Soki bango bapaster bakima bato lokola bamusicien, ezala bango mpasi lobi bakota lola mpe. Soki semblerait que ndenge bango bando qualifie bango na kala ezalaka, ebando ozalela bango vraiment mwa mpasi ke bandeko wana bakota lola. Mais baza mpe na droit ya lola, lola ezalaka ya motu te. Ezalaki important, super important que Ferre Gola akota. E toyebaka mpe ke na kati ya église wana ya Mbiye, bagola mpe baza, bawarrior mpe bazalaka, bakofifile mpe bazalaka, baweransonic mpe baza. Mais ndenge bakimaka bango, ndenge bakimisaka bango mpe pembeni na bango, quelque part ezalaka mpe mwa bien te. Bandeko na biso bapaster baza mpe na besoin ya bandeko na biso bamusicien, mpo Nzambe mpe azalaki na ayaki ne mpe kaka mpona bato basalaka peut-être mabe nde bango baqualifiaka bango. Ayaki mpona bango ya baoyo bazalaka bien, Nzambe ndeti ayaka mpona bango te, mpo oza deya bien. Donc apparition ya Ferre Gola Na cité Bethel ezalaki super important communiquer na bango et surtout na moment ya tristesse mbi et puis assistaki moi trop. Omoni flèche aller et accompagner toujours na flèche retour. Et tout le monde même na single abimisaki ya makambo ne ya libération, liberté, liberté na ye clip wana nzembo abetaki, pardon, a dédicacaki déjà. Et ezalaki vraiment moi retour wana, remerciement na faire akende osala yango liboso ya public wana oyo batiaki mpe na baprière. Ezalaki sina bien, ezalaki sina bien. Nga nasepele yango, en tout cas nasepele yango. E ayaki na nzembo ya mokili te, ya ye Ferre, aye na nzembo ya christianisme, ya bachrétien. Ezalaki super important. Bravo à lui, l'artiste. E lelo tolobaki l'artiste vraiment faut communiquer nde sikoyo boye mona bacouche to azokoma esa bien, efungoleli mpe baporte na bandeko bambie, na bandeko ya bapasteur na biso mbie na bapale na bango, mpo azala na facilité akota, mpo de bamoni na ndako na bango, akotaki na église na bango, etonga akoti, efongoli mpe baporte quelque part, po mbie mpe aza bafan, aza mpe na bandeko, nayebi te so to se comprendre moi. Donc efongolaki mpe quelque part baporte mpe na église e na baéglise mosusu mpe bahésite te, babenga bamisia mpe mosusu oyo ezalaka bango facile ya kobenga. Ezali une chose de bien. Ok, Patrick Masidi, merci na bino solola na biso. Toke mpona trophée bauti opesa ye na Afrique Sud. J'espère bato balanda biso babi nde tosalaka. Trophée yango ezobouche bato mituwa. Bato balanda biso babi kino yo oloba, après ezonga epa na ngai. Toyeba mona trophée. Voilà, so tokende na trophée. Trophée ezaka eza bamérite. Omoni album Ferre Gola yango eza mwa un peu compliqué, hein? Mpona bato na Kimba bazela yango na baffle nde nayoka mpe Trésor Congolo. Voilà, Trésor Congolo alobaki ke bato bando ozela ye ebeta na babar lokola bacheche. J'avais nalingi ka na paraphrase par rapport ya question tuninga. Moi, je crois bien que Trésor Congolo akozalaka te tant que directeur ya marketing alekaka déjà asous-estima ndeti babar ya mike. Ferre Gola fatia ye partout, fa kotie partout. Ozomona so ye mo Ferre Gola azwa temps okenda ndeti na baeglise, ye mpe akoloba te ke bamusike na biso ekobetaka ndeti na bacheche te. Te, cheche eza place oyo bato baya kofestoyer, komela, oyebi te nani aza wana. E bango baFerre baza na babesoin babaro, même ezalaka na coin ya avenue babetaka ye. Eza marketing ya artiste, ako sous-estime eloko te na oyo esali. Et surtout ye aza communicologue ya président ya Ferre Gola, ya président na ye Ferre Gola. Eza badéfaut mo na communication, il ne pouvait pas dire ce genre de discours, baplaidoyer ya bongo na eu égard na ye. Vraiment nga napesaki ye moi, en fait azo communiquer un peu malement. Pourquoi nalobi bongo? Parce que azo communiquer maza na kanda. Communication, acommuniquer yango na kanda te. Yango omona ata danseuse azobina, bapesaki ata asili ye na pale, mais faut apesa sourire. Ye aza image ya Ferre Gola, faut ayeyaka na communication na esengo. Mais oyo kotutoyer bato, aobebisa mpe quelque part image ya Ferre Gola e oyo ezozala mpe bien te. Biso album na biso ekobetaka na bacheche te te, akositue place moko te, arendre yango, apesa yango ezala trop accessible partout et ozali une chose de bien. Aya na bacommunication moko te lokola neti biso toza ya bato boye, biso toza na classe moko ya bato boye. Soki Werrason azwaki popularité ebele na Kinshasa, ezalaki mpo avalorisaki place bato oyo basous-estimaki bato. Donc Trésor Kongola kozala na bapropos ba bongo te. E soki na bino azonga na nga na rebondir na oyo olobeli nga comme disque, eza mérite oyo Ferre Gola bapesi ye na Afrique du Sud. Bravo na artiste na biso une fois encore. Bendele etelemi lisusu libanda ya mboka, epesi fierté, epesi esengo. Tokoloba ngo bongo, ezalaki une chose tokoloba que rarissimité bimami na poisa et que oyo esalami directeur ya marketing ya Sony Music South anglophone, côté anglophone, une première fois bato bamoni apparaître devant au liboso ya public ya bato ebele, asali yango par rapport ya Ferre Gola. Bravo na ye encore, bavaloriser ba, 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 ba l'artiste na bango et puis bapesi ye trophée. Eza ya makasi oyo eza que remerciement ya album na bango Belle Mélodie oyo bacomposé. Bravo na artiste, éprouvé susu que l'artiste a multiplié baeffort, asala baeffort oyo ekoleka lisusu wana, esukisi wana te, epesi mpe te ke assurance ya koloba ke déjà nakomi bakomo remercier nga plus. Non, Emultiplier baeffort, asala baeffort lisusu koleka oyo asali ya lelo. Tozelaka baartiste na biso tout ya Congo basala plus mieux que oyo baza lelo. Baremplacer bapapa Wemba. Papa mapena place aza, avandi abi te na bouger mwa loketo, po parce que moko ya ngai ya mboka abeti su musique ya bien, po parce que molimo ekufaka te. Corps kaka nde moto ekufaka, molimo ezalaka nango na biso kaka. Donc Bokulu azalaka lela biso yango, mona aire mwa inspiration ya Bokulu babendi kaka mwa est ce que yo banzaka mpe eza kaka na musique wana te bis. Donc merci, merci, merci Patrick, merci de merci na bino nyonso bolanda biso, merci na Soleil Pamela na nsima caméra. Patrick Masidi, avant tokota date ya le 19, nga mpe na épinglé par rapport ya mérite na ye, nini ya trophée wana mpe na ezalaki soni na tozalaki soni. Trophée, église, apparition na église, ouais. Nga mpe naopesa mwa idée na nga par rapport ya église. Na nde ndeko mo boye moya ntanga komona te, ezala mwa mpasi totanga bato bakombo ya bato mpenza, surtout soki bozosala musique te, surtout soki boza baartiste. Vie privée bato. Tolingaka bino, surtout soki mpe boza baleader te, ezala mwa mpasi otanga. Soki aza leader te. Soki aza mwa leader, ezala mwa, soki aza leader te, eza mwa mpasi mpo totanga. Boyo obetaka nde kota baleader mwa to. Ouais, il faut tosola baleader. Faut tosola leader, tokosola te. Moto moko avandi boye alobi ono ndenge moko basite kaka ba Facebook na baYouTube kuna, alobi ke non, Ferre Gola, Moïse Mbiye, il faut as'excuser. Makambo naoloba, bato bayebi moto alobaki yango. As'excuser comment kolekisa Ferre Gola liboso, apesi ye mpe micro ando oyemba. Eloko nini ezolakisaki ndeko olandaka na, j'espère alandaka biso, atalaka mpe biso, eza mpe site ya monene. Eloko nini ezolakisaki ye aza mosantu ke Ferre Gola? Moto azolanda biso wana asali mpenza émission, ayebaka olekisa Ferre Gola te, bango babata masumu na nini na eloko nini ezolakisa ke ye aza mosantu ke Ferre Gola? Tu vois, balobi boye: ne juge point. Bato oyo biso tolingaka tojuge yango, naloba jour mosusu tovanda boye mpena lola ye batakali bakoti lola, biso totikali oyo ya motakamwe. Mais nini, atakali akoti lola, mais yo otikali? Donc eza moto aojuge biso yaka Nzambe. Eza Nzambe. Bafere bakozala baza bango nde batraitaka bango oyo moto akisi moto aboyi mwa bato, mais boyebi eloko te oyo nini ntango mosusu eza na kati ne. Nzambe ye mwa ye moto akojuge ndenge nini akojuge bato. Oza comprendre? Ezalaki important. Ferre Gola, ntango bakangaki ye, amonaki apport ya Moïse Mbiye. Outi olobaka ke non, flèche aller, il faut accompagner na flèche retour. Retour. Donc eza bongo, eza ke reconnaissance envers moto amonaki ke atiaki poids ntango azalaki baprière. Lelo ntango mosusu tomona yango kaka pamba boye. Bafere nde baza na prison, amoni lelo importance ya prière. Yango moi ntango mosusu mpe etindi na église, akende oremercier Nzambe. Surtout oyebi ke kombo ya mipesa eza référence mo monene ya mokili. Ya mokili mobimba, Jésus. Oza comprendre? Il faut alakisa mpe image moko oyo pene ezosalaka ya kombo na ye. Oyebi ke Ferre abandanga na sheta. Oyebi ke alongola yango. Banobenge ndoki. Aka sheta. Oyebi ke alongola sheta. Alinga su te. Alinga su abenge sheta te, akoma Jésus. Boso ayebaki te. Ebi ezalaka na baboîte mo mpe na Kini na Beau Marché, babando benga yango sheta. Bato bayebaka te mpe, mais bon, banomona yango kaka mwa mystère mwa. Alongola yango, aye koreconnaître ke kombo azoporte oyo azomema na nzoto na ye, akomema yango te. Kombo babengaka nga démon, babengaka nga ndoki, alongola yango. Lelo aza Jésus. Oza comprendre? Mosusu akei plan, alobi: ah, Ferre akoyeba koma oyembele Nzambe te. Ezalaka rappel, ezalaka rappel. So babengi yo nano te, ata so oforce obima. Tomona bandeko mosusu, napesaka exemple ya vie na biso na sika apanga pamba. J'espère oyebi lisusu Tutu Kaluji. Ya Tutu, topesi mbote place aza. Jour mosusu atemisa biso na concert. Tutu Kaluji afashaka pamba pamba. Napesaka exemple parce que batango Tutu Kaluji akoma frère, après tomoni pa azongi. Mpo na ngai namonaki ezalaki appel te, mpo moto aza appelé eza lokola bavie na biso oyo ya ba Kapaya. Bakapaya, lokola Carlito. Bacarlito, Carlito na ye na leki na ye. Ozo comprendre? Leki, leki ne pas change, change ya mwa zonga ya mwa kenda. Te, ye atikala o change. Te, na bi leki velasa oyo molia ya leki Carlito nde aza correct. Soki Nzambe abengi, oforce ko te, otika makambo wana sans problème. Eza lokola bakapaya, eza lokola bouton ete bouton te, Kojak, lokola bakojak. Amonanaka lisusu te. Oza comprendre? Parce que aza appelé, aza eli, babengaki ye, atiki. Eza pareil elobi so Ferre babengi ye, aotika. Aotika. Siko Congolais alingi kojuge trop. Alingi kojuge. Oyo owela kojuge moto, oyebi na okatisa moto te. Tedis na kato te nalingaka na compléter au moins eloko moko. Boyebi ke moto tout na vie aya na mission ne sur terre. Ok. Même koyemba, tout le monde nde azalaka chanteur. Hein. Babotama artiste musicien. Donc banda libuma mama no avant ko tokota na libuma mama Nzambe da créa ko artiste musicien. Ok. Donc ce qui veut dire que Ferre Gola eza par hasard te. Nzambe ayebi na rôle apesele no na mokili. Peut-être ntongo akobongwanaka un jour aomema mpe masse de personnes oyo balingaka ye na mokili, ememi mpe quelque part babongwana. Sikoyo nga nakoma kokamwa bacongolais ebele, surtout bakendaka prière. Biso tokendaka église, bango bamona nzela bango ba mosantu koleka. Ntango mosusu bato bakendaka baboite, bato bakendaka nini. Toza na problème moko. Motu mosusu akoki akendaka boite, mais abangaka Nzambe koleka bato. Tala na biso eloko Motu moko. mosusu oyo akendaka ata église te, akendaka place moko te, mais ayebi korespecte. Oyebi, christianisme est ce que ezalaka faux quoi? Po parce que bachrétien tout balingaka komisa Jésus ya bango moko. Oyebi, même bapasteur na biso mwa mpena akomisa Jésus ya ye moko, o Nzambe na nga aloba ye boye te. Nzambe aka motu te. Nzambe a omniscient, omniprésent, aya motu tout. So bachrétien plus tolingaka koprivatiser koma lowa ya yo moko. Problème na biso ka yango wana. Vraiment. Donc mpo toconclure mambo etali mambo ya église, ok, le 19, le 19, Ferre Gola ifa abeta na Esplanade ya Palais du Peuple. Ngai mpenza, ngai na part na ngai asepeli nango te. Il fallait faire abeta, il fallait profiter na moto oyo azali nango. Il fallait abeta yango kaka parce que bagolo ebele bazali na mposa bamona Ferre kobeta concert. Abetaki na salle oni, comment dirais-je, comment salle yango so ezali nini oyo abetaki ya 100, ya 100 dollars? Rotana, Rotana. Rotana, Rotana. Bafan ebele baye te. Otolo lelo mwa bien Wera lelo so azalaki, aza lelo na bafan ebele parce que atalaki mpe petit peuple wana. Oza comprendre? Petit peuple wana mpe aye na posa ya concert. Mais toyei kotala lisusu, omoni nde biso olingaka so toyei toloba eloko, il faut tosala baanalyse ebele, tozwa mwa temps ke balekaki babino ba Palais du Peuple. Motu alobaki ke concert temps wana anilaki le 19 wana. Bon, à part le 19 wana, place eza ebele, baterrain ba Sainte Thérèse ezali, baplace ebele ebele akoki mpe kobeta concert wana. Oza comprendre? Abeti yango. Soki mpe bongo te, ekozala mpe ntango mosusu aorganize ntango mosusu baconcert moko intercommunal. Oza comprendre? Mpona sepelisa bafan na ye. Yango ntango tovandaka, tobi ah, peut-être ntango mosusu Ferre, bato mpe bazala tout autour na ye bazala un peu limité. Obeta mpe intercommunal, tomona awera asala yango intercommunal, obeti mpe na Banda wana bationgo, terrain, terrain, terrain. Eza kaka mpona kosepelisa bafan parce que autai na place ya pasi. Bafan ebele bazali na mposa komona ye, surtout jour neti aéroport ya mbula ebeta, mosusu mpe balingai ya bayaki te. Il fallait faire mpenza asala baconcert wana, il fallait abeta yango, eza important. Bato mosusu bamona ngo ntango mosusu eza nayebi te, mais eza important. Il fallait asala yango mpona kosepelisa fan pendant soki combien de temps oyo alekisi na boloko. Il fallait asala yango, ezaki important. Après toyoka ke non, Palais du Peuple boyi boye abeta eza te. Ngai azalaki d'accord nango te. Ngai so nazalaki ntango mosusu na bureau ya Ferre na ngai, olobaki non, lokola baboyi yango, tosala baintercommunal. Oza comprendre? Toza na 24 commune, obeti 24 commune nyonso to chaque week-end obetaka commune, obetaka commune. Eza mpona mpe na visibilité mpe ya nini, ya artiste. Oza comprendre? Na visibilité na promotion ya dynastie oyo aza yango lelo azosala. Oza comprendre? C'est important. Wana yaka juste idée ya kopesa parce que bato bokozala na bato, mais bato mosusu mpe okozala ntango oza balimité, faut baidée uta par-ci par là. Voilà te dis. Mais wana osenga mpe sino baleader, surtout na bapage na bango, surtout na bachaîne na bango, batanga bacommentaire. Eza na bafani mosusu bakomaka mpenza, mona mpenza azopesa proposition, okoti bomoi mpenza lettre mpenza etondi, mona mpenza apesi na proposition, apesi na badetail nyonso. Oza comprendre? C'est important. Tolobaka te, biso totangaka te, totalaka te, mpo bato ebele bana bandako wana omonaka na ebele baleki biso na mayele. Ya makasi. Ebele baleki biso na mayele. Kasi professeur no patangisaka aza na ndako te. Ozomona? Obosala prof no patangisa omona na ndako afandi ne. Mpona chute na ngai, nakende ngai na soki deya trophée, soki trophée na otena chute na trophée. Après tokota yo olobi le 19 non te, ozonga le 19. Après tokende na sujet ya Héritier Watanabe. Nga mpo na nga, trophée wana ya Ferre Gola, efai kaka azwa yango. Musique ezongi elengi, fallait kaka azwa yango. Biloko ya boye faut asala parce que auparavant Ferre ya biloko mosusu on dirait wana yango ya cachette kobatama, ah, bamona on dirait nalandi ye, on dirait nalandi ye. Non, na musique balandaka te. Emolana eza ya coïncidence. Yo so bapesaka yo disque d'or, nga mpe bapesi nga kuna trophée, ya coïncidence ekutani na temps wana. Sikoyo tosala nini? Neti batemps tokomi banovembre, badécembre, batrophée alaka trop. So bapesi Ferre, eza normal, parce eza batango oyo batrophée epesamaka na monde entier. So tokoti kaka mwa ya novembre, novembre kuta octobre ti novembre, tokoma décembre, batrophée epesamaka. Oza comprendre? To na poto tomona nde baprocès ezopesama. Héritier lelo aza na nini? Babenge kuna na États-Unis kuna, eza mpona batrophée, eza batemps epesamaka. So ndenge bateke efali lokola bapesaki disque d'or Ferre, bakopesa ye te. Non, coïncidence eyalaka, ezalaka kaka. Totala bacommentaire, totala balekaka na biso. Ngai atangaka, mpo ngai atangaka nanga mpena ngaki ate alandi ko. Non, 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 musique ya bongo eza batango oyo tokondanaka yango, tosala wa tokondana yango. Papa Chéri na Wera, Wera azozwa batrophée ebele, Papa Chéri. L'histoire se répète. Ebandeli lisusu. L'histoire se répète. Tomonake Fally azozwa, Ferre azozwa te, mais Ferre azozwa yango siko en coulisse. Azozwa bameilleur chanteur, azozwa bameilleure chanson, bameilleur chanteur na ndenge ya coulisse, mais azobimisa yango te. Tedis, ngai nangi na complete na eloko mo boye. Fo na bureau a Ferre batika kolobake biso tolobelaka makambo oyo te. Te, aza artiste musicien, bino bolobela yango te. Ndeni eloko baopesa bino eza mpo parce que mutu boye amérité. Même Edingo, jour abeta mutu coup de tête, akweyaka so, bapesaki mpo na caleçon na ye wala alataka ya noir, atiango na te. Ya bulo na ye te, mérite nango yango wana. Ndeni ngai nakosala mosala, bapesi nga micro ya bien, mérite na ngai ya micro, alinganaki elobela yango to ngai nalobela, mais bato bakoyeba message na ngai ndeni, bakoyeba communication na ngai ndeni. Moi, j'ai pas aimé te dis, pardon, désolé na kati oyo, j'ai pas aimé apparition ya Ferre. Bureau ne ndenge esalisaki ye et communication ya kolobaki apusa d'abord concert neti le 30 na juin, mois de juin. Oh, le ya, 30 juin, ya martyr. Juin, ouais, juin. Papa, baloba mafuta ntaba mpe balia yango kaka ntango eza Eh, moto. ouais, ntango eza moto. Omoni kaka Ferre ndenge ayaki ne wana kaka. Ah, 2 mois elingi ozala mpe bien. Aniatelo moko wana. Elingi osala mama na engomi na niveau moko su na Kine, elingi ozongisa mpe na Ferre. Match ekomi ya ba 1 1 2 2, batrophée elingi osopana lisu ya makasi. Bobwakisi Ferre message ya koloba communication ndenge bwaka yango na juin. Pourquoi Ferre Gola ero na minute oyo ya lokola nde nalobaki na émission oyo euti kolekaki, bamene Wenge na bana Wenge na Quartier Latin, bazomene Wenge. Elelo wata so abeti ako apese ata motema ya ba Wenge men, mpo tosouhaite na bato tu bakokende ndule ya wata, totya epwa fo abeta, po biso toza wana mpona publicité, communication ya baartiste, ya mutu te. Baomene na Wenge sikoyo Ferre, ntango boye na ye, mpo artiste eza bureau, bureau fo basiégeaka. Masi sikoyo nde bavandisi Ferre na miniti asala ndeti ni programme aza. Avaine. Ok, topesi baide neti ya baintercommunal. Akobeta ata bacommunal, azonga zonga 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 nona, po Ferre awuti na milieu moko oyo ezalaki bien te. Awuti na place moko. Na place moko ya bien te. Biso tu tosepela nango te, toza mpe na besoin te ke tobeta yango lisusu lisolo mpo ezongela choc. Mais lelo oyo boye Ferre libre na Kini, bobetise bandule, bomisele bacalendrier. Eza teke so motu mo atiaka calendrier, atie elongi na atie bacalendrier boye, bona omona yango ezalaka phénomène mpo na ye te. Fally asala yango, Héritier osala yango, Wera fa asala yango, Fabregas fa asala yango. Calendrier, bobimiseli calendrier, eza communication yaki lelo. Tolongola nano na mito ya baartiste na biso ke oyo asalaki déjà, oyo fo etikala kaka mpo na ye te. Non, eloko ya moto eyalaka te. Moto akobanda na nzela, bato mpe baye basali yango, ekopesa nga faiblesse ya koloba ke nazosala mosala na nga mabe. Non, faut to bannir na communication wana. J'ai pas aimé d'abord l'artiste apesi programme na ye le 19, esa lokwa sérieux eza te en fait. Vieux Wazeko alobi, aleki na émission, alobi déjà baza susu na confirmation te que concert wana ya le 19 eh, comment corps avie ebima le 19. Boprofite bino bozwaki déjà accusé de réception ya bien ya vieux Mboso. Mais bobeta na bino, oui, certes, boyebisi artiste ke asala yango conférence de presse, aloba ke ye aolela, aza mpe manière ya koremercier, comment, kolela ya kobetama, comment, musique te ke ve ve oyo akufi nani? Verkis. Verkis aza na morgue, tout ça là, mais c'était pas important en fait. Botika l'artiste abeta po parce que azalaki d'abord, ye moko azalaki d'abord na matanga, mais ake aleki conférence de presse. Donc ce qui veut dire, il fallait communiquer d'abord na public na ye wana oyo bazalaki na besoin na ye. Na minute oyo, Ferre aza lokola nga na yo boye te. Toloba ngo bien, nga nakokufela, mais nakosala émission te. Mais Ferre, so oza na programme, faut sala yango, mpoza eza lokola joueur bana match ya Léopard, faut beta match. Eza ekolo yaya no akufa, akufa te, so match eza, obeta, obeta. Biso toza na besoin teke tolobaka Ferre ve nani azalaki te. Communication wana, ozongisa makambo nsima, ozongisi makambo noyo mosu nsima, mpo déjà ke na makambo ya bien. To imagine so abeti concert wana le 19, abeti stade wana peut-être dans 2 mois to février, abeti yango. Ferre wana azongi te, guerre so ezongi ya makasi te, mpo toluka guerre wana ya bien, ya obunda te, ya bien na Fally nde ezalaki mpena otie totia awa nde selo azoloba mikolo oye toye. Ndenge natuna JB na Wera na abeta Martyr liboso. Ah papa, ezalaki soki JB moto abanda liboso. Na banda. JB. JB moto abanda. Ouais, je bon. Wera te. Précision makasi eza mpena trop te, mais après nde ezalaka JB. Tenze Wera. Te, to vérifier. Bandeko bakomela biso na se, bakomela biso na se. JB na Wera na banda Martyr liboso. JB, JB moto ayaka nango liboso. On peut faire attention, nga na confirmer te. Po JB alataka elamba oyo ya super. Inspiration ebimi kaka na plateau. JB na Wera na bandaka concert Martyr liboso. Après toya discuter nango. Bakomela so na commentaire. To discuter eloko ntango so tomaîtrise. Bakomela so na commentaire. Ebimi kaka sikoyo, eza te ke yo boza informé te, ale boye te, eyeka sikoyo. Mais ndeti ezalaka JB, mais esalaka mpe ke JB ntongo abeti, Wera mpe faut beta mpo parce que bazalaki ba deux leaders ya génération. Tomona même comportement wana pa Ferre na tala. Toloba na biso trop te ko Fally ata komobeta na lola, concurrent na ye nango Ferre. Ferre direct. Ata komosomba bajet, Ferre nano tasombe jet, concurrent na ye Ferre. Ndeka Ferre ne Fally kabetaki. Masi, il faut pas tolekisa en 3 mois. Il faut babakisa so eloko moko boye, bureau ya Ferre bien, Ferre ye moko atika kopesa porte pa héritier, atika kopesa héritier charge. Charge wana eza ye, ye na Fally. Apparemment sikoyo on dirait Ferre yango otika neti charge mpe te te te. Charge wana eza ye, faut asimga mwana liboso. Oh. Mwana liboso, Ferre mwana liboso, faut ozwa charge na yo ya Wenge, mpona Wenge nyonso toyanalaka na mwana liboso yaka Ferre. Comme héritier nde bapesi kodia keba. Ye aza mwana suka. Oh, mais ye aza mwana suka. Ala 50 euros, ah, 50 euros ape atia na pocha. Papa, mwana liboso ya Wenge eza Ferre. Te maa kodia, héritier soki na kodia atiaki na poche. Mwana liboso ya Wenge eza Ferre. Mwana liboso azwaka charge, ata mwana ya suka aza na bozwi na banini avant organiser eloko oke epai yaya. Oza comprendre? Mwana liboso azwaka toujours charge na Ferre, il faut azwa charge na ye. Oza comprendre? Parce que charge okoma ndima komokitisa elinga neti ekite mpe héritier te, ekokite mpe héritier te, mpe ezoka epa Ferre. Date wana ya oyo ya Martyr, ayebisaka biso na Martyr na poto, aifala beta yango likolo, elinga ekwea te. Ferre alinga atondisa yango peut-être ntango mosusu, nayebi te. Yango tozonga un mo, toloba o bureau eya oswesa motu. Faut toyebisa bureau ya Ferre bakitisa l'artiste na bango te na badire na bango, bazalaka sûr na artiste na bango. Bayebaka ke so Ferre, so Fally asali plein, Ferre koya. Akosala obligé, papa. Automatiquement eya. Omoni eloko otan so comprendre yango te. Omoni Fally plein asali wana, nandimi te na kati kuna nyonso bayebi bawario. Bango nyonso tout ndeni bakoza bango nyonso. C'est pareil, soki Ferre abetaki, elingi baza bagaulois kamba na kati wana. Non. Bawario mpe balingi bazala na kati ndenge bawario bazali mpe pa Fally, parce que bakendaki kofilmer totala piaka Fally, bosaleli ye plein. C'est pareil mpe nde bawario bakosala ntango balingi baya kotala concert ya Ferre mpona piaka, batondiseli Ferre. C'est pareil, akosala na ye kaka plein. Ata héritier ndenge abetaka na bakanga date lelo, osala ne kaka plein, parce que bato mosusu baya na esprit moko ntango toya kofilmer, toya kotala. Totala bavide place ezala, obakisi sikoyo su surnombre. Mais tolinga tosepela nde na bandeko na biso baose lokola bozwi idée ya kobeta bastade de Martyr boye, ezongisa mpe musique goût. Ah ouais. Musique ezonga bien, musique ezonga na bonne guerre. Babonne guerre nango ezozonga mpo parce que ntango baguerre oyo ezozonga, bango moko d'abord baleader bazozwa mpe baampleur na communauté, et puis ekopropage bango bakende au-delà ya oyo bango baoraisonne lelo. Mpo soki bobeti déjà na Stade des Martyrs, baimage nango ekenda mwa loin. Bacamerounais bayaka, baivoirien bayaka, bagabonais bayaka, donc ezopanza déjà image na bino. Nga na olinga na souligne na baoyo balingaka baartiste na biso, tout bagaulois, banani, boencourage bango. Mais précisément na okende na bureau ya Ferre, batika na kobangisa l'artiste. Soki tokoloba bureau moko ape ntango mosusu ye moko artiste. Te, mais soki ye moko, soki eza ye moko, décision suka euta epa na yo. Soki ye moko Ferre amitika kobangisa, soki eza ye moko Ferre amitika kobangisa, po parce que frousse wana ezolongola mpe bagaulois ebele estime na ye moko, considération oyo ye moko, assurance oyo ye moko fa apesa bango na confiance. Soki eza ye moko, message ne ezala bongo: atika kobangisa bagaulois mpo baza na confiance na ye. Il suffit aloba communication ya bien, acommunique bien. Et puis eloko moko lisusu nalinga na souligner na conférence ya de presse ya Ferre Gola. Ferre Gola lelo oyo, Ferre akozala su te na bamoya olobaki nga naza papa leki na Maison Mère te. Fo alongola wana monoko ne, eza important te, eservir te, eservir te. Donc Ferre Gola abunda toujours bien, azala toujours na considération oyo aza nango ye moko, et puis apesa, apartage yango na bagaulois na ye, e osala ye une chose de bien. Patrick, tokende na oyo etali mpo tokende mwa mbangu, parce que otikali na trois sujet morceau la. Lisolo ya artiste oyo, ndeko na biso ya musicien oyo abeta epa Fally Ipupa, par rapport bapropos nini abiki no Fally aleki na Ambasi. Aleki baartiste nyonso tu na nini na nde tozomona lisusu nini oyo tosala, nayebi te yo koloba nini. Mais moi je crois Ambasi apparaître azo azo azolinga à faire croire cerveau na ye kaza mokolo, mais alors kaza mwa moke. Ça se prouve vraiment na éclairage nyonso ya cerveau, ya intellectualisme nyonso, ke Ambasi makambo aloba omaîtrise te. Aza mpe na histoire mpe ya Congo ya musique te, ayebi ne rien. Mais eza kaka ke maloba moko nde baotya ye na monoko, aomona akóma star. Mais kistar bazwa yango na bétise te, babokolaka buzoba te. Ye akoma bokola buzoba na maloba ne mpe na cerveau na ye, c'est ça le problème. En fait, j'ai compris un peu communauté na biso ndeni ezalelaka. Communauté na biso, buzoba bapesa yango kilo, mayele bazongisa yango na nsima. C'est ça, Ambasi aloba buzoba, mais apparemment ndeti bato baopesa ye crédit ya koyokaka ye, ya kokanisa ke baoyebisi na ndako na bango so avandi oki oloba bien. Fally olinga bongo te na age na ye. Moi je crois que Fally ye moda na age oyo Ambasi nango, Fally asala ata ba deux chansons ya gaz ya bien. Naseli age moke kutu. Tela aloba na age na tika na age ne na se nango, Fally a succès plein de vocaux, bavocal ebele oyo ekanga deya Kinshasa na biso wana. Mais na Quartier Latin ya bien, ya kilo ya bien, bamomi mpe baoya baolinga no l'artiste te, baolinga musique oyo l'artiste to bavocal oyo l'artiste asala. Mais lelo so oke na ye, l'artiste apense même ye mo mpe te na carrière ni. Moi, c'est la honte d'abord ya musique ke bobeti na grand miroir bongo ndeti Stade des Martyrs, leader no présenté bamusicien mosusu, bino moko te. Fally Ipupa eza erreur, tolobela yango baerreur. Fally Ipupa aprésente bavrai musicien na ye te oyo baaccompagne succès na ye wana te. Même sa yebisi bango bazalaka ba babengaka no bengaka équipe nini, orchestre d'accompagnement, même si orchestre d'accompagnement. Ouais, même si baaccompagnaki, groupe d'accompagnement, mais baaccompagnaki oyo mposo ya disque d'or wana oyo oyeli bango, bango bayembaki te ata na banote wana, ata na bachoral na bango, bango baaccompagnaki oyo. Ntango ozwi mérite ya bongo, donc zongela bango, remercier bango ata na nini, oprésente disque oyo eza eloko, mais oyo eza œuvre oyo epesi bango oyo basala, eza œuvre te, eza œuvre d'esprit non oyo bango batielaki yo voix, moprésente bango te. Comment koprésente eloko mérite, mais bato oyo basala ye mosala yango, baprésente bango te? Donc bato accompagner disque akoki koremercier bango te, alors que moi je crois que avant disque ezala présenté, je pouvais, ngai namonaki que elingi ozala mieux obanda na koprésente bato baaccompagne yo mpona disque wana. Mpo ozwa mérite wana, mpo kóma na Bercy, mpo kóma na Stade Martyrs, mpo babengo El Mara wana, bato oyo bakompagnaki, abengisaki, tomonaki yango, bato oyo baakompagnaki mpo abanda boulot na ye bien, abengisi ye mpe bango. Bagibson bazalaki, namona ye, Modoko azalaki, oyo bayembela ye vie na biso nani mosusu, nani kombo ezala? Modoka Bakambo azalaki, Gibson azalaki, Sam Tito azalaki na Gibson. Gibson na nani lisusu na Montana, Montana. Montana na Montana bazalaki. Ezalaki bato misato basalelaki mpe boulot bien. So totali mpe boulot moko ya makasi oyo evandaka mpena na album na ya Droit Chemin. Donc mpo na bango, aremercier bango, ezalaki mpe manière na aremercier bango. Ebo bato babeti ne pendant 16 ans carrière oyo ya ye moko, baremercier bango te. Pourquoi? Toyebi te. Est ce que de nga sikoyo natali, nazongi na kazaka na nga, ntango nazonga na kazaka na nga, epose nga question ya mituna: est ce que mosala oyo basalelaka l'artiste, l'artiste azalaka convaincu nango? Question mark. Mpo oyo bazalaki convaincu nango, bango wana bareprésente bango, baprésente bango na Stade de Martyr. Comment bakopesa moto apesi yo valeur, eloko na yo oyo lelo bamérite babeta baBercy, komema nga na voyage? Oui, certes, eza nango problème mingi mpenza te, mpo eza nango visa. Peut-être bato mosusu bakokende mpe au-delà ya bapense ya koloba ke mosala na nga mpe nde moto ememi nga, mais mosala yango epesaka mérite, batrophée baolobela. Mais comment bazo penser plus ya kolakisa trophée ke non, bato basaleli, basali mpo trophée yango ya baolakisa bango te, bazoprésente bango te na bagrand surface, na bagrand miroir na bango, e ezala problème. Ye mo Fally, baprésentaka ye na bagrand miroir ya bongo, bayebisaka ye: "Voici pour vous Fally Ipupa." Esala ye bien. Et pourquoi azongisa flèche retour te? Moi, je crois encore que bambasi balobaki misala bango baosala, peut-être econvaincre nanu l'artiste te, mpo bando olakisaka bango bavrai valeur na bango oyo bino bosala mosala, bosala, bomérite yango. Je crois faut penser non na carrière ne, carrière ne eza nano ebele, mais ekoma mokuse. Ezala ebele mpo ani peut-être na age ne eza ebele, mais na badire ne ekoma mokuse. Aboma carrière ne ye moko, azala cerveau moko te rempli de buzoba, mpo kaka na nsengo ya TV, mpo batanga komboni na quartier, mpo batanga komboni na batélémission boye boye, eservir nango rien. Bakotanga kombono 10 000, 15 000 fois, 250 000 émissions, oui, certes, mais après, ntango mpe oleka siko na émission, bato baretenir nini na kati ya cervelle na yo? Mpo yo ntango oloba, faut bato baretenir te. Ntango na oloba, oui, peut-être na oloba mpe lomo boye kosepelisa mpe motu te. Yo soki olingi osepelisa mutu moko na république, eza kaka Fally te. Eza na bato mosusu baza plus intelligent ke biso na yo, ndenge to oloba tout à l'heure. République wana démocratique, eza basavant mosusu baka kuna. Parce que makambo oloba, batala: "Ah, mwana akoloba boye ndeni?" Place bako babengo mwana te, babengo mwana, ah, bakoutilize lo même bamo moko boye, ekozala propre te. Nga na utilise yango mpo aza mwasi, j'estime encore ke akozala na mwasi na mwana, mais à revoir encore banote na ye. Soki ezala musique, ezalaki classe, akende na babibliothèque oyo ya musique, aomona baévénement esalama na musique. Je crois bien ke akoloba su badire to babobara boye te. À revoir musique. Musique eza kaka te mpo na leader na ye. Bato batonga bachemin wana makasi, eza lokola neti balibulu ya métro. Biso moto profitaka nango lelo, mais bato batonga yango, peut-être baleka mpe su te, basilisa, mosusu batikala kuna na sa mabulu, bakufa, babimisa mpe eloko te. Musique mpe eza bongo, moi je crois. Merci, merci Patrick Masili, merci na bino nyonso bolanda biso. Nga na koloba boye mpona ndeko, groupe d'accompagnement ya Fally Ipupa, soki tokoloba bon, eza na baartiste mosusu bana na kati kuna. Il faut œuvre nde moto ebimisaka bango. Nga afélicitaka mingi ndeko Junior bo Botoko awa abeta, abeta une très belle chanson. Abeta chanson moko ya bien. Asepela mpe na maso nani, maso nani, comment ezala nani? Tenga na yo. Babengaki Boloke. Tenga yo na baye. Boloke te, Boloke. Boloke na animateur. Bon, ata no artiste. À part na na tango. Na tango batonga, nayebi kaka mwa misato na bamusicien, bachanteur quoi. Mpona kobakisa, eza Junior wana, parce que le jour nayoka vocal neta, bayebisi ke ye moto ayembango, nandimaka te ke ya vocal na nzembo na ye. Donc félicitation. Bato bakoloba ntango mosusu mwa moke na orchestre wana, eza bamasa na bajunior, parce que non, non. Si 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 si, oyo makambo. Tolobela moko peut-être ntango mosusu na Eza prouvable, elongi ouais. boye, bato mosusu bakoyeba ye te, mais na vocal bayebi ye. Akoya mpe oya kotiela yango mpe makele na tele. Memanga yo. Memanga yo, memanga na mokongo. Suka. Yango wana te. Te nde manga Eh, non. elelisa eh na stade mpe kokoka obeta. Oui, sikoyo Ekobeta, imagine ekobeta, sikoyo moto ekobeta. asala vocal ya bongo, présentation na stade, babimisi bango te. Eloko bino efai botiala yango, botiala yango na ntango mosusu président na bino, ntango mosusu mwa pandi likolo mwa moke, yango wana. Te, Eza kaka martyr te. Fally da Eza sisa. martyr te, eza baplace nyonso bakendaka, Ebi baconcert nyonso bakendaka, baprésentaka bango te. Fally abendaka concert ebanda eti suka, ye moko aprésentaka bango te. Mais eloko moko ifale bango batelema, nayebi te, peut-être ata mosusu eza groupe d'accompagnement, baza ata mosusu na droit ya visibilité te, baomérite kaka bavoyage, peut-être ata mosusu yango wana. Mais eza yango wana te. Ndeko oya outi olobela mwa bien awa, azoyebisa génération nini baza musicien. Yoka si ntango asalaki émission wana, vie na biso mpena nyoka longo, ntango avandi batindeli video wana, sepeli vie na biso JB de la Forêt, Bozi Boziana, oza point na vie mosusu ya bangala boye mpe kaka bana baseya bawendo boye. Yo kasi aza ti lelo na bomoi, est basepelaki bavie na biso oyo? Ave lai lai. Balailai, baevoloko. Voloko. Basepelaki. Mutu papa oyemba banga. Bawazekwa place balai basepelaki. Te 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 te, eza aza eza aza na fleur d'âge, azokola na ye bon. Ake plus Ayebi namoni nini émission histoire mayebi ke te. na bokosala émission ebele, ozo comprendre. Bon, so toyebi tokende na motan so ya éducation là. Acommuniqué nete lokola Fally Fally asala derrière biloko asala ye asalaki ye. Soki toyebi tokende na niveau ya ba éducation ya kwa, tokokota vie privée na ye, mais aza mokolo, ameka raisonner. Et si j'espère aza na bana, ayebaki mamu nini ntango oleka na TV olinga oloba. Lelo Fally outi oloba lelo mwa bien, Fally na age na ye wana, age kutu ya se ye, ntango mosusu aza mokolo ya Fally, asala bavocal eyebanaka deya na Congo. Bai. Asala banzembo. Mais Pucha de eyebanaka, evanda Eyebanaka na age na ye wana déjà. Azosala vocal ezoyebana déjà, mais yo ntongo ozokoma na age wana, ozoya oloba boba, oloba mamu ezanga motuna mokolo. Ozotia place nini na Pendant na musique ya kati oyo te, to so tolobaka eloko moko boye, eza simple, ah. Fally, Héritier, ye mo Ferre Gola, so totali bapassage na bango nyonso na baorchestre, bavocaux nyonso basala esimba. Bango tout, bango misato wana oyo natangi oyo lelo oyo eza bamairie. Omoni lelo ngai ka mosanga te, Héritier azala ndenge aza, Ferre non plus, Fally non plus, hein. Babeta bavocaux esimba. Okobeta vocal moko te oyo Héritier abeta erata, eza te. Oyo Ferre abeta erata, eza te. Oyo Fally abeta erata, eza te. Balakisaka déjà bacapacité na bango na baorchestre place bazalaki. Yango lelo tomona ntango mosusu Fally mpe amona ntango mosusu aboya kobimisa yango parce que baza na bavocal bapesa. Nati oyebi so, nati oyebi so ke apresentaka disque d'or, eza eza eloko, élément oyo bango basali effort bazwa yango, aprésente yango te. Bongo bato basali effort ke bapesa yango, mpo na baprésente bango te. Donc ça veut dire que bazoconvaincre ye moko l'artiste te, talent na bango, c'est clair. Nga na so na remarqué bien epa Fally, apparemment bato babetaka instrument nde namona on dirait Te, we, nsima na ye, nsima, nsima mwa kale. bango mbaya mwa ya koyeba. Te, nsima ça va, nsima kale. Babeta bainstrument na bakale. Non, nsima mpena ça va. Eya te, ndeko, toye ovandele mpo toloba na ya juste moi ngai ya émission banda asala na toke bamoi, tosala ata analyse nango te. Non. Fe tovanda. En fait, akoma ovanda. Tokobaki yango nano, tobombaki yango nano. En fait, akoma ovanda mpena ye oyo na ye lisu na ye osala mal. Oh, mais non, osala no motu. Ozomiboma yo mo carrière. Te, eza misala bato mal te, mais non, eza nango vite fait. Mais nde eza kaka ke place bozoba ezala, bato nyonso tu te nde bakolekisa yango. Omoni, tozwaki temps ya kolobela yango te mpona nomona eza baboba. Première fois leka aloba o est ce que na age ya na age ya moke tokozala fan ya Wenge, ezali nango kaka badire na ye. Ah, tosala kuta analyse yango, tobeta okara, toyebi ke tongo. Te, eza badire na nga, nomona yango na Ozomona. Eza nango cervelle na ye ezoraisonne bongo. Ndeko. Na continue te na bozoba, mais après akoma mona yango lokola neti mwa succès, ah. Omoni succès wana nde azokanisa ya bémission, peut-être baosalele ke akomi te, akomi te, aza ni rien, ayebi nde eloko te. Eza histoire ya lokola na classe azalaki nde trop absent. Donc na génération na ye oyo, c'est normal, aza warrior, aza faliste, c'est normal, asukani kaka na Fally, ayebi kaka musique afali. Après wana ayebi nde mosusu te. Mais histoire non change, histoire echangera te. Soki mutu bon nde outi oloba, parce que biso nyonso totanga bachiki, toyebi importance ya histoire. Ah ouais. Histoire oyo oface histoire bagénération nyonso tokaka te mpona ntango soki Fally aye, oza comprendre, Fally aza fierté ya Congo lelo, moto aboyi aza te. Père. Mais mais King Kester eza na bato oyo basala, bapesa nzela lelo mpo baFally bazala. Père Kester ko Anoyemba na suka ya micro. Na suka. Moni nde batangisa bato avanda na suka, azwa micro na gumbi boye. Ya yemba voix emata boye. Moni micro ye evandeli likolo. Apompe voix boye emata mpona micro mais na baffle. Bato ba découvrir valeur ya musique na ye na suka. C'est wana watya Kerly. Mon histoire ya musique. C'est wana, je sais pas, peut-être abotami ane nano. Peut-être ayebene mpe yango. Bon. En plus abayaki ye moko déjà anoteka na zando. Ah, normal. Ah. Oui. Na zando? Oui, na tota émission ni malobi anoteka ne na zando après a changer comme musicien. C'est normal. Boyo lingo muta zando ya musique nde. C'est normal. C'est normal. Ah, bato bayebi. Si on a biso vérité eza normal. Hein. Chance donc nde balobaka chance eloko pamba. Mboka na biso nde mabe yango wana. Chance eloko pamba ya nde trop. Mais courage na ye kaka ayebake carrière nde nde moto eza en jeu, eza en jeu. Parce que kotouche bato banda génération bapesa nzela ezala mwa mpasi, nayebi te. Tomeka nano, fallait bayoka esu kopesa ngo ntango chance album mosusu bayemba esu nano, totala so moto akoyoka esu nzembo na ye. Donc eza difficile lelo, ta mosusu ayeba te ati moi libulu ta mosusu ya nzela na ye moko, parce que génération ya génération bakama omoni bana oyo kaka ye azobeta wana, oyo azoloba ke biso basérie soki ya Wenge soki nini yango wana tozalaka te. Bana oyo bayoki mambo ye alobi ti to bavanda, bayebi ata histoire, badoyebisa bango ke musique ebanda ta mosusu bagrand Kallé, eye kotola balwambo, eye batai sikoyo baœuvre, baexploit basala. Yo olobi ke oyo papa Tabu Ley abeta soki une semaine mobima Olympia. Te, avantage nene mwana na ozala mayele koleka ye. Omoni sikoyo avantage na ye, ozala na ndako, mwana ozala bien instruit ke ye. Mpona niveau mwana oyeba histoire ya bien, ye mo papa aza ignorance. C'est ça avantage. Napesi Jocelyn Anderson, Banque mondiale, salutation place oyo anani Kodia. Merci na bino. Patrick, tomeka oshite. Tobwaki Aris Kazadi te. Aris Kazadi. Tobwaki Aris Kazadi, bilamba ebele, donc garçon Paris, tokoso police. Tosola nao Déplique, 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 après toshite na Héritier Wata. Mpona Déplique déjà, nga na kolobela Déplique, félicitations, jeune talentueux, bourré de talent. Nga na croya na musique na ye, ouais, na croya nango, nayoka banzembo ne. Vraiment félicitations. Et du coup aza jeune oyo eza asa makambo, peut-être que so tie ka te au moins ndeti makambo eza te, mais so olobi ke na prêter oreille nango mwa mpenaki makambo ezalaka wana. Félicitation na ye na niveau na ye. Bato ebele bapesaki chance te kaka koya na mission na poto maye na bango. Donc artiste à féliciter, bravo na ye, courage na ye. Et lelo oyo abeti na Paris, ah, les gars. Voilà, te disent donc, pour moi, je dirais, voilà, bravo dans Déplique Pomba. Bato bandima te que Déplique oya pe boye na Paris abeti. Ante kofele. Te moi ben ngo slogan visa lipa mante kofele. Et ça se voit que l'artiste a un simple de soi-même et aza ouvert. Première en côte analyste lelo que premier musicien memi ba musicien na pota ici mi que ça va vie na bino. Bosala bavie na bino te ya bula kokima, me bovanda na bafamille na bino. Zo bokobule ke tozonga, tozongi. Eza biloko lelo tolobaki internet pesa ye mosala, donc ainnove mpe kua toloba en quelque sorte ainnove, apesi visa ampleur te, mpo visa ekomaki lokola moto ava ya po tomona pena basimbisi buka lopango na bino te. Ebo bandeko no mosusu batikali baolala wapi na insécurité ekomi mpo na yo moko, donc basacrifie vie ya bato ebele mpo na yo. Bravo na ye, l'artiste aza toujours na idéologie mpe na mayele ya bien. Bravo na ye et félicitations encore na musique ne ye mo nde alobaka musique, donc ayeni mpo na musique, le reste wana eza baaccessoire ya musique. Bravo na ye. Merci Patrick Masidi, merci na nyonso tolanda biso. Nga mpe na kopesaka Déplique Pomba félicitations. C'est important omema musicien, bino mpe bamema bino na poto. Voilà. Donc okomi bamusicien, oko otiki bango mpe bazala libre, motu motu asala vie na ye. Bon, yo mo oyebi nini osoye na bamusicien na wa, yo mo oyebi nini osoye na ye. Commentaire eza ebele te, oyo biso tokopesa kaka félicitation. Toyoki mpe tokomi no awa na poto, tozawa tozala na baactivité nyonso tu oyo ekosenga, tozali na biso toujours. C'est ça oyo nakoloba yango wana. Mais tokota oyo ete Héritier Watana, vérité azoya, bato bakotala biso déjà, j'espère déjà Héritier akozala awa, akozala deya awa na poto. Tolinga toyeba Héritier aye kaka camouflage le temps le 25. Ekoka ou bien eza kaka tour kaka ndenge amesana kosala batour ne ba 2 jours, ba 4 jours asala te? Mais mpona kobanda na kosouligne, tolobaka Héritier nano d'abord aza na famille awa, ya normal. Nakoya atala bana, bana ne amoni bango kala, et puis bana ne mpe bayebisa: "Félicitation papa, ozo oza eloko monene." Oyebisa, ayesa mpe bana, bana botyanga mpe na baboneli mpo papa oke esala épreuve moko ya makasi. Ezalaki important goga kota na mikili. Mais nga so na biso nakende yango musicalement, fallait Héritier alimwa nano, non seulement kolimwa na bémission, non seulement kolimwa na barep bafilme, mais fallait asala amisala mwa rare. Omoni, elingi ozala bien soki Héritier akende na groupe États-Unis to baozonga événement mosusu ya sika, elingi osala soki sika moko boye na mito ya Bakongole. Kongola alingi eloko ya sika, oyebi ti mwasi logo ya sika ekoti, alingi azwa ngo, ekoma ngo ya ye. Mwa basket azala nango ya propre, ezalaka bien eloko ya sika. Donc Héritier ezalaki super important aya na poto. Ndenge akataki États-Unis, ezalaki vraiment super important ka aya nano, ata ya ye moko nano. Mais il semblerait, na tia na conditionnel, que bamusicien mpe baobima na ye elongo, baoya mpe obeta ne tour. Ye moko d'abord aye, ako babeta na tour. Eza super important, père, même pour 5 jours, même pour 10 jours. Héritier aza na impératif ya okimisa nano elongi na ye nano na Kinshasa. Oyo esalama na stade déjà, Héritier ayebi yango, abeti yango deya trois fois na Wera. Eloko ya sika mpa wata na Stade de Martyr eza te. Aza bien nano na vie na ye ntsone, aza bien na bavie na Wenge JB, na bavie ne tout ya Wenge, aza na bien. Et puis faut yeba d'abord que Goga aza nano état d'esprit jeune, aza jeune. Et puis noko moko boye ayebi osola naki yo ndenge olingi osola ne, nayebi te so comprendre nga. Omoni na manière to oyela ye, so oyelaki yanka ayaki yanke ya obunda te, masolo ndenge bayanke basololaka. Donc soki na Martyr oyebiki nasola na playboy, ayelolaki playboy, asola bino. Et puis elo mona osouligne kaka ye moko ayesaya biso, ye aza professeur, aza ba monsieur le chanteur. Sikoyo monsieur fo aya obeta mpena musique oyo bato biso totala yango, tozala kaka baélève na ye. Ye moto aza monsieur ti fo abetela biso la bonne musique. Nalinga nakende plus loin te. Biso ke lelo na bastade de Martyr, toza na musique te ya stade. Tovai na TV, totia yango boye, toyoka la bonne musique ya Stade de Martyr ebi eza te. Nde bato babetaka Bercy, Zénith, double Zénith awera, nde tovanda yo mo boye, oyoki yango mpena son, oyoki mpena son, oyebiki ezalaka te, ebi eza te te, tosola te. Te diske ndima mwana ondima te, tosola tovandi. À part mokie ezalaka ya Kester, à part mokie, nalobi bien mokie ya King Kester, ya Stade de Martyr mpena boye, toza mpena na nostalgie. Nga na olinga nayebisa Héritier Wata Goga aya na idéologie ya plein te. Plein ou pas, tikela biso nde musique totala lelo, totala nabeti mpena Stade de Martyr. Héritier navandi na palais, natie mpe baboki nde totalaka ya, nde totalaka ya Fikine, nde tovandaka totalaka double Zénith awera. Navandi nda bok naobaye naotala stade, eza te, eza te Stade ya Martyr ya bongo. Eye ya milobi monsieur le chanteur musique. Donc soki Héritier oyoka conseil oyo, eza une chose de bien. Atalela biso plein te, ayendela biso musique, ayela biso eloko ya sika, lumière ya bien, musique ya bien, chorégraphie ya bien. Na bastade ebele oyo ebetama, neti impact wana eza pena te. Eloko wana pena ovandi pena, ozoyoka mpenza musique ya stade, otyango mpe parmi baconcert eza te. So akoti yango, eza bien. Après plein eza baaccessoire, plein eza nango kaka baauxiliaire moko boye kozala nango, mpo soki wata obeta, bajeune baoya, banoko oyo mpena azalaka nkale ya match lokola ata nkale, baoya basgarde baozala. Donc en fait baoya na bango, azala sûr, mais aposele biso nde la bonne musique. Ezalaki mpe important aya nano koto, avanda mpe na babase Gare du Nord, avanda mpe na babourgeois na ye, ndenge avanda na baboss na ye, alinga kozala na bon, mpo ye mo mpe alinga kozala mpe na mwa monde à part na ye, asangana na tout le monde, mais mbinana mpe na monde à part na ye, côté na ye. Donc ezalaki super important bapesi mpe na idée oyo ya koyebisa ye ke abetela biso musique oyo ekotikala histoire. Tovandi mpena e Goga, moto abeta musique bien na stade, amplification wana ya musique ezala au rendez-vous, plutôt ibafle ezala. Merci Patrick Masidi, merci na bino nyonso kolanda biso. Héritier Wata, tosengi kaka musique ezala bien na stade de Martin nde parti Masidi na bi tovandi boye tozoyoka miziki etikaka kozala te. Donc etikaka kozala te. Soki esala biso bongo, esala biso vraiment, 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 vraiment bien, parce que biso nyonso tu toza na posa ya miziki wana, toza na posa ya miziki. Koyane mpe awa na France, koyane awa na Paris, c'est important, ezalaki mpenza important. Efai nano asala oyo babengaka concentration, azala mwa mosika ya kini, esali bien, parce que tomona yango mpe pa bajoueur. Mwa maki. Mwa maki banini batami ntango aoprépare mwa, esalaka bien, c'est important vraiment. Asala bon na bamusicien mpe azala bango nde toyoki ke apparemment nde bakoya, bakoya boye comme mpe bakokende ntango su place moko boye, ata so bake te, so babombami ata esika moko, basala bazala ata na ndenge ya maki, ndenge esalamaka, bavandi esika moko mpona concentration. Eza libulu, eza libulu, eza ezosenga concentration ebele, ezosenga mambo ebele. Mutu place azali ameki koraisonner ndenge nini akozalela jour wana, idée nini akopesa président na ye na bamusicien, parce que idée mpe ya musicien moko, tant tobengaka groupe, l'union fait la force. Mutu mosusu aza kopropose eloko moko, yango na mpe moko yango nini te kopesa makambo na nini na concert. Bango nyonso tu bazala concentré, parce que concert wana eza concert moko oyo etikala libela. Lelo soki Wera atie chapeau ba, lelo Wera azomene na mambo ya Martyr wana, parce que concentration ezalaki. Wera amene. Nyonso bazongisa image ya Wera, bazongisa image ya Wera. Ah bon? Ya Martyr aza kwa numéro 1 na minute oyo. Ya Martyr. Ya Martyr eza Wera, ndenge tozomona eza. Eza ya mbongo. Ya yango wana oloba ya mbongo, ya mbongo mpo kota suka tomoni porte bafungolaki, bafungolaki te, mais ezalaki pression, pression ezalaki te, mais elekaki. Tomona ntina na bamatch te, pression eleki, fan aza na mposa kota, soki sécurité eza makasi te, bakotindika bato ya sécurité, ozocomprendre, bakotindika bato ya sécurité, bato bakota. Donc biso tokosenga Héritier Wata, concentration eza bien, esala ye bien, esala ye bien. Nayebi na miso moto osalaki, tosengaki mpena abima nano, abima nano libanda. Soki moto olobaka ekomaka, soki abimi te, ezala lokola premier musicien azobeta. Azobeta Martyr. Aza sur place na mboka, ozo comprendre, mais ntango soki ezaleli mwa kilo. Aza da likolo mapatati. Aza deya likolo déjà, baotala biso déjà, omonaki peut-être biso omona mwa retard par rapport esengaka mwa montage wa nini, mais déjà oza déjà awa na Paris. Tokomi na biso na suka. Merci na bato nyonso bandaki biso. Nayebi te, Patrick Masidi, okoloba nini na miso ya lelo, opesa mpe basalutation na. Voilà, merci na otedis na baye oyo nyonso baotala émission. So tochoke, bolimbisa po parce que monoko ezaka ezanga nango nzela, mais ebetaka quand même libaku mpo lolemo eza. So tolobai mabe, balimbisa biso, mais so toblesse motu te, vraiment bokomela biso na bacommentaire. Mais eza difficile oblesse motu te, toyaka bato blesse bazali. Bazangi te. Continue, bazali. Bo balimbisa biso, bazwela biso place ya solution moko ya bien na mitema na bango. Na baye oyo balingaka biso, bacontinue toujours kolinga biso, basoutenir biso. Mama Mili Nzemba, napesi ye mbote. Topesi ye mbote ya trop, topesi ye mbote ya trop. Napesi susu président Reguer, napesi yo mbote. Napesi mbote na Alain Salambi, le spirit ou le spiritas. Napesi mbote bongo na Tankali, base Gare du Nord, Riska Zadi, papa Gucci, bilamba ebele. Donc police Da Silva, topesi yo mbote ato mpo Da Silva aza concentré na niveau moko, laisse tomber quoi. Napesi mbote na baye tu balingaka biso. Félicitation na Jazz Kavulu. Donc babi baye ebele, 10 nde baye ebele, mais 10 nde. Donc Charo Makofi, topesi yo mbote ya trop. Topesi batu baka na base Gare du Nord, Gatuzo gouverneur, topesi yo bambote ya trop. Mama Régine Ilunga, présidente. Présidente. Ma présidente esenga bongo. Mami Choumba, napesi yo mbote. Napesi Brésil, Régine, napesi le juif noir Maurice Dienda, donc le patron. Mais c'est ça, condoléances na masa nanga Junior Botas, donc akitaki vendredi, topesi bambote ya trop. Laetitia la belle, topesi yo mbote, toyebisi yo mpe ke toujours belle belle. Pige Menga, topesi yo bambote ya trop. Tinsani, une fois de plus na buleo. Donc nga suki na nga wana te, balingaka biso, bacontinue toujours. Merci na bino nyonso bandai biso na Congo Mokili TV ya bino Patrick Masedi na T10. Bayebisi ngai mpona maitisa mwa voi moke, nakomaitisa te na mesana. Merci na ba base Gare du Nord. Basalutation na bino nyonso place bozali, atankale Aris Kazadi, papa forme Pamela Soleil na nsima caméra, Da Silva policier, toza wana toujours. Obwa siko Da Silva nini atina makolo somo trop. Merci na nyonso bolanda biso. Merci na vie na ngai Invent Tumba na Vex. Azangaki lelo Na Invent Tumba na Vex, basalutation place bali. Jimmy Chimanga, porte de la Porte de la Chapelle. Lelo kuna obenga wana soir Jimmy Chimanga. Vraiment Bruxelles, Paris, Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Bango baoleka te, tobombi bango toujours, tobombi bango. Merci nyonso bolandaki biso. Tokutani mbala nsima. Merci. Bye bye.